Yo oyo ozwaki te na 2023, yo oyo okokisaki mposa na yo te na 2023, yo oyo okokisaki baprojet na yo te na 2023, tika ete Nzambe na basakoli, Nzambe akela univers nyonso to amona yo, apambola yo. Kodésespérer te na bomoi. Bato ebele balala bapauvre lelo, mais elobi Nzambe alamusaki bango bariche. Bato lelo, bato ebele balala nzala lelo, mais elobi nango balamuki bazalaki bariche. Moto atombolaka motu na se na moi ezali Nzambe, moto akitaka motu na se na moi ezali Nzambe. Mais yo lokola mwana na Nzambe, ezala na positif ya kondima tour na yo mpe ekoki, Nzambe akopambola yo. Pesa Nzambe wana elikya, pesa Nzambe wana motema na yo, pesa Nzambe wana makanisi na yo butu na moi, mpo ete Nzambe wana apambolaka, Nzambe wana asalaka bolamu. Nzambe wana apambola yo, amona yo, asunga yo na posa ya motema na yo, mpo ete omona bolamu na ye, na nkombo na Yesu Masiya, Nzambe na lola.